Nazareth à Zanzambé. Yesu Christ au Nazareth à Zanzambé. Mokontamili monyoso à Zanzambé. Na pokwa lelo motomoko babeta lisolo ne tozo ni mazamba ko changer lisolo ya motomoko. Motomoko aye maladi na pokwa lelo azobika na kombo na Yesu Christ au Nazareth. Tozo na assurance ko te pa na Zambé qui a visiter peuple na ye. Yesu aza Nzambe. Si ba technicien boko landa voix na ngana somi ko na se bosunga ngai. Totika kaka ko tele mo fongoli maboko no bukie. Na zo bisa moto moko sangwa kitoko ke Yesu Kristo na Nazareth azana bomoi. Azana kunda te. Atika la peine kurusu te mais assez quoi. La Bible dit ceci, si les prémices sont saintes, la masse aussi sera sainte. Soki ya yambo e petolami te pambolami o etika le pe ko za ko pambolama. Et mon colonel de saisir et pambolami pe toko vivre bénédiction à Zambé. Yo sali ebele na koki ko bombate Yesu o sali ebele na koki ko bombate Yesu na luki maloba na soko ko bombate elekelinga na pesa yoni
Comme merci pour la parole de l'eau. Tu n'es pas dans le moto que vous mettez les sons, les sons malamu. Tu n'es pas dans le moto que vous changez décision. Il y a des méchants dans la vie de biso. Tika ozolokumu ozoma sanjoli na tango oyo na kombo na yo Yesu Christ en Nazareth. Toute pensée captive to menera en obéissance ya croix. Yesu Christ en Nazareth tika ndo tout mama ne sika au début jusqu'à la fin. Na kombo na Yesu Christ en Nazareth. Oza kolopi mo bikisi na biso ndeto 100 000 pe to lobi. Amen. Amen. Betela Yesu Christ maboko. Tika ya koteli ma la terre. Aussi, ma commune en Zambé, dans mon kandana, Daniel chapitre 6, verset 4, qui nous ici, qui nous le 10e verset. Daniel chapitre 6, verset 4, jusqu'à 10e verset. Daniel, chapitre 6, verset 4, c'est la 10e, verset Amen. Alors le chef et les satrapes cherchèrent une occasion d'accuser Daniel. Bongo, ma chef, pe ba continue ba tangi ba kombo, ba ndeko luka occasion pour na ba funda Daniel. En ce qui concernait les affaires du royaume. Na likambo oyo etalaki mais ils ne purent trouver aucune occasion. Ni aucune chose à répondre. Parce qu'il était fidèle. Et qu'on n'apercevait chez lui ni faute. Ni rien de mauvais. Et ces hommes dirent, nous ne trouvons aucune occasion contre Daniel. À moins que nous n'en trouvions une dans la loi de son Dieu. Puis ces chefs et ces satrapes se rendirent aux tumultueuses auprès du roi et lui parlèrent ainsi. Roi Darius, vive éternellement. Tout le chef du royaume, les intendants, les satrapes, les conseillers et les gouverneurs sont d'avis qu'il soit publié. Qu'il soit publié un édit royal avec une défense sévère portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adressera des prières à quelques dieux ou à quelques hommes excepté à toi, ô roi. Sera jeté dans les fosses au lion. Maintenant, au roi, confirme la défense et écrit les décrets afin qu'ils soient irrévocables selon la loi de Mède et de Perse qui est immuable. Là-dessus, le roi Darius écrivit les décrets et la défense. Lorsque Daniel sut que les décrets étaient écrits, il se retira dans sa maison, où le fenêtre de la chambre supérieure
dans la direction de Jérusalem. Et tant qu'il direction à Jérusalem, et 3 fois les jours où il mettait à genoux. Il priait et louait son Dieu. Comme il le faisait auparavant. Amen. Amen. Continue. Bon, les temps que nous allons continuer, c'est quand nous allons faire des choses. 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 Merci. Nous sommes très reconnaissants dans Zambé Tata, où il y a PC Bisso Mokona Lelo. Zambé, où il y a Batraki Bisso Kobanda. Samedi, tu as dit, Awa, l'équipe Moussouaki, lobby dimanche, puis l'équipe Moussouaki, Lelo, lundi. Zamba battre biso toza reconnaissez pas dans Zamba Zamba pambola biso apambola équipe nyonso tambola mon père oba kobakisama Zamba pambola biso très reconnaissant mon père spirituel apôtre Tchèque que c'est que pasteur Jérôme tango nyonso Zamba zo benga biso to sala mission bazo tala kaka avantage église en church mais batala avantage église corps de Christ puis bazo pesa biso ningisa ko sala mo sala Zamba pambola bango sika bazali très reconnaissant na révérend pasteur Luta Oyo a message qu'on peut sa confiance et dans la confiance après ça quand biso toujours c'est une conscience. Merci pe na bande konyo soboza awa merci na mostako acteur pour la modération qui te bandi kitoko séminaire bandi kitoko to bandi yango ba sacrificateur ba te bandi ko chama ko na batali boso et to zonima zamba ko sala ya ko kama. Merci na ba chanter boza kitoko et ça la confusion ba comprendre te ngape chanter ton ndenge ba comprendre ka bongo. Amen. Ba comprendre ka bongo. Merci à protocolaire, merci à l'intercesseur, à héros dans l'ombre, autres bien à bigodé. Nzamba Pambola Bino. Merci à technicien, Nzamba Kanisa Bino. Amen. Grand thème na biso, ezali les solo nini babeta pona yo. Les solo nini babeta pona yo. Oh, na o etali ma solo. Moto nyonso azana les solo oyo. Bato ba beta pona ye et koki kozala négatif tout comme positif. Les solo ils ont dépendre na moto nenga zo beta ngo pe na tension oyo moto koki kozala nango pona les solo zo beta pona moto. Amen. Moto mosusu azo beta les solo ya moto ya malamu pourquoi parce que moto wana amaka ina vie. Atalité moto oyo en tout cas azala gravé na motema nanga parce que abeta lisolo oyo lelo sino koma mboye solo na bala solo na komi na mbongo solo na komi koteka solo na fongoli maison eza pona moto moko songolo pakala mais eza pe na ngambo mosusu bato bazalaka pona ko beta masolo ya mabe na tina ya bato oyo zo lelisa ba via bato oyo zo bebisa pe même ma réputation ya bato. Mon continent beso Yesu Christ en Nazareth. Na mukana na Matthieu chapitre 18 un jour azaki na posa ayeba pe bato babetaka lisolo nini pona ye. Apandi na bayekoli. Abandi ko tuna bayekoli. Bato balobaka nini pona ngai. Bino lobiete. Bayekoli musu babi balobaka oza Eli, balobaka oza Jean-Baptiste, balobaka oza moko ya basakoli, batangi bakomo basakoli, peye sotuni bango, bongo pona bino, ngana zali nani. Bible lobi, Pierre alobi, oza Messi, mwana na Nzambe oya vandi bisika bileki likolo. Tomoni kolo na biso Yesu Christ en Nazareth, azaki pe na posa, ya kozala informer na oyo bato bazolo ba pana pona ye ataki na posa ayeba ona théâtre to benga ngo eko ya makambu na ye ayeba bato bazolo ba nini Bible lobi ete Pierre a répondu bongo Yesu abiza mai na makila te Yesu a comprendre que bato mingi bazana ignorance. Il y a comme on a quelqu'un local Jean-Baptiste, Batumi Wazan ignorance bien que local Elito Moïse, mais Pierre a eu une révélation qu'on était aux amours dans Zambie ou avant de biscuiter avec les colos.
Pierre a compris pourquoi, parce que mon colo, oh, Pierre a péché, il a péché entre péché. Donc Pierre a péché, il a compris que t'es, mon taco, ça entre, so les dames étaient mon sou azate. Pierre a compris que déjà que, oh, la coïco ça entre, on a péché, mais c'est ça qu'on a zambé. Mais soutien mes amis, ma funda yo wapi. Tozo mona na mokili. Ndenge tozo mona mokili ça organisé. Tozo na ba tribunal na mokili oyo. Tozo na ba société. Tozo na ba conteneur o ba tilibiso. Tozo na tribunal ya grande instance. Tozo na cour d'appel. Cour de cassation, ndenge pe ezali na mokili ya butu. Ba chambre on atangi to be siko na tangi moko na moko eza na rôle nango o esalaka. Na conteneur so bakangi moto. Akoki ko sala 24 heures na kata conteneur te. Même commandant na ko na infraction. Il faut libérer moto wana atinda yo wapi? Atinda yo wapi? Pardon? Boyebi te. Ce qu'on a dit, continuer pour atteindre quoi? Ah? Monsieur Wabi prison, monsieur Wabi parquet. Batina yi maman na prison te. Amen. Bako tinda ye na parquet sika ba sambisa ye. Soki na parquet ba mikolo ba tie koki et que moto wana plena ye te to sambite. Moto wana ton camion makale ko ya et ke na ye na prison. Et na prison de ba démarche ko salama faut bo lukile avocat abana ko samba pona ye. Mais ezana ba ka oyo ba sambi sango na ba conteneur te. Na ba ka oyo ba to minene na ba ka oyo eza MP ya ko vimba ba ko sambi sango na ba conteneur te. Et que na ba tribunal. Et ba ka ya minene ndeti autorité en mboka il faut ba sala yo appel. Na tribunal ya grande instance qu'on a besoin de la compétence ya ko sambisa yo quel que soit rôle na mboka quel que soit pouvoir aux anango ba ko longola humilité aux anango pour ba sambisa yo malam mais pour ba sambisa moto ba ko banana ko funda moto tant ba fundi moto tout le monde ba ko tina invitation tout comme convocation. Au moins, la convocation, ton invitation, motif et que vous allez communiquer sur place. Pourquoi? Pourquoi? Parce que motif, vous allez communiquer sur place. Donc, il n'y a pas quelqu'un qui a évité invitation au asile, ici dans le parquet, invitation au asile, ici. Non, il y a des amis. Non, professeur Zaramini. Pardon? APK parquet. Tu as un dirigeant administrateur, bien ici, tout ça. Ba territoire, hein? Parquet kaka? Ok, merci. Mboka na mboka za makamunango. Bako funda mosusu. Bako ko bengi sa moto shop, soit na bureau ya quartier, soit bako ko bengi sa moto na conteneur, soit bako bengi sa moto na parquet. Et ça dépend de ce que bako ko funda la moto. Bako bensa moto bako sala PV pour na itango azo samba bazo koma makambu oyo azo samba et ceux qui sont coupables bako tiaye na kata prison. Mais ceux qui moto monique l'accusation basali aza coupable té ako sala sko appel na cour nani na cour d'appel. Amen. Yangonde eza grand thème sous-thème bien sous-thème na biso bafunda yo wapi. Bato mosusu pe bafunda bango na ba tribunal eza visible boité. Bato mosusu pe bafunda bango na ndenge ya ba famille. Lelo to somona bato bazongolu ya kozanga bato na Europe. Omona Satana akota na mitema ya bato. Basale loko benga diviser pour mieux régner. Omona yaya sur téléphone pour funda leki ne pour casser na avantage. Oyebite kuta komi teti bino boyo komi se teti tambo pesa ka mbongo afundi même ndeko na ye pour ba akoma na avantage et ba famille musu les a divisé
au moins mwana liboso bakangana kanga ndeko na bango ya misato to ya soka mususu ba isola libota moko tata moko maman me bakipa na raté. Pourquoi? Parce que motomo ake ko funda akamoli famille pona ba intérêt moko songolo pakala. Bato mosusu pe bazo funda bango injustement même dans ma quartier sans que ba yeba. Même ma quartier to prendre d'une manière spirituelle bazo funda bato sans que muto yeba. Au côté sika na quartier babike muta sika côté ayina makamna ko sambela ba fundi yo na mukila molili pour ba déranger yo. Mais dans les solos ba hotel sabiso. Et dans les solos yende comment on a comme ya Daniel. Daniel azamo yuda oyo un jour bitumbe yaka bakangaki bango bamemi bango na mboka ya Babylone na mboka oyo basalaki un jour Daniel wa lota ndoto oyo azangaki explication nango abengisi banganga kisi bato ndenge na ndenge oyo ba magicien bandoki bosangana abina loti ndoto na bosani yango boye bisanga ndoto na loti elakisi nini boye bisanga ndoto na lotaki en plus boye bisanga explication nango elekelaki mayele ya bato wana parce que babisi wa umela mais yebisa biso ndoto oyo loti to na makoki ya kolimbolo roi na bosani ndoto mo bino nde boye bisanga ndoto bien mais roi apesa bango exercice ezaki pasi exercice on ezaki peut-être pourquoi parce que roi lotaki yemoko bango bazalaki te ndoto pe ezakate ke atakutu studio moko ya monene ezana ba pareil mo très sophistiqué batie yango kuna mutalali e ko capter ndoto na yete wa abosani ndoto mais azana posa ko bayibisa ndoto ya lotaki bible bi ba magicien ba soke roi bisi bango sobolo bi na ndoto ote na roboma bino. Daniel azaki un esprit supérieur aye aïsi wa pesa ngata na sambela après avoir ko sambela Daniel a dit ko pesa roi ndoto lotaki abi roi olotaki ndoto monaki stati moko ezaki likonongo bronze koto mse ezaki argent ezaki na babanine belé pe li banga utaki likole uti na loboko motote e betango stati kweya roi ba pesa explication roi bien effectivement ndoto lotaki yangwana azui atomboli Daniel a sali équipe ya bato tie Daniel parmi bakondi. Oh ndoto o Daniel alotaki na place ba magicien ba sepela que Daniel a sauvé bango ba kufa te bango ba côté jalousie bato mingi bazo souffrir à cause ya jalousie ya bato longo ya famille ba mususu mama na yo moko mazo sepela te po abota mona kitoko mama ye mwazo loka mona na ye bato mosusu ndento bota makaboye mota bimane longi na ye na mokolo na ye boko bota ba libumu moko bana tata moko mais o abimi la plus belle ya bota moso abimi le plus beau ya kata ni bota e créer joie te misu ba kota memba joie na ba délivrance to yo comme na démon zo bake na ko bima tenga ndeko le pourquoi ye bota makitoko ko le kabiso fallait ba sepela Daniel sofa bango ba kota na likamona na motema. Et ça dit qu'un jour, je dis que Lucas Daniel n'a pas dit que Lucas Daniel, je pas dit que na bango. Je dis que mettre les solo. N'est-ce pas sala pour que tu aies Daniel na piège na biso. Je dis que Lucas motif. Je dis que tu as monité. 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 Toluki kota basi azate lokosa mbongo azate bilinga lingape azate moto oyo poto soye eza pasi mais kasi eza na motango moko to koyi ko soye eza ka so to pekisi lié aguma mela nzambe ya solo eza na moto moko awa akoza ko guma mela nzambe ya solo bato ba beta ni solo ndenge ya butu ba luka ba punda na prison molini pour que yo ozala condamné na kata prison na bango. Babi banduka Daniel bongo. To babi bon na likambo oyo. Se to kiko luka Daniel, to ke pa wa to proposer ma kati biso Daniel akokangama na piège.
Alors, comment est-ce qu'on a motif? Motif, moi, ça, où il va bien avoir injustice. Bible lobi, baké pas na roi. Babi roi, oumela. Ils ont comme bandi les lotis. Oumela, ils ont mis le langage à flatter. Amen. Nabi ils ont mis le langage à nani, ya ba flatter. Et puis sommes dans ce monde, on dit tout muta tongi yo, ye baika na malilo banaye. Eh, c'est nanga batika yo oumela, so monika mutu mo ye asotika ndiko beta lisona ndiko kumisa yo, ye ba roti ko tonga yo. Baïpa roi, roi vit éternellement, roi oumela. Roi, tout ça n'a pas ça proposé ma kansimoko. To kanisi, tout ça la statue moko ya munene. Valeur la statue wana za lokola la statue de la liberté aux États-Unis. Moulayi nango. Ya moulayi. Na statue wana moto nyonso za awa na Babylone. Tant bako sonner trompette moto nyonso ko gumba mawa po sambela yo sauf quand yo moko moto sambela pona yo moko te bazu roi ba tie na place ensemble bon roi signer décret or ba président de la république ba signer auto benga banini ba ordonnance amen ordonnance présidentielle et anilaka oyo nyonso ba ko signer. Ceux qui m'ont condensé ordonnance na yo ata bakango na dossier moko songolo paka abobi misamoto oyo ordonnance na ko pesa action bima mais roi ba signer un décret babi na roi signer yango pendima loi ya mers pe apex loi na elobiete roi akoki ko wanga na teli kam oyo sia signer ba tie wana piège roi andimi a signé. Pourquoi? Parce que ezaki pour l'intérêt wa monique bana ko gumba menaye. Bien même muta loka lokumu. Basi mingi ba kweya pa mibalo ba ko kweya parce que ba adora ba makasi. To ba hotel ba bike yo vraiment so ti ko tanga mission bank sanga. Oza mission kitoko. Moi c'est linga bon te mona ani ko senti ba cher de poulet mo ni mo neti ani kanga. O ape esengo na ba loge ba so la roi. Be loge na roi zo mona kete. Muto ndinga zo komisanga ba ndo gumba melanga ah eza honneur. Roi a cédé. Or que ça qui pour ne pas gagner. Et ça va voir famille na yo. Ba pesi ba ba proposition. Ça que ba y ba proposition ba zo pesa ngo et kangaba na même oye mo raboti. Ba funda yo wapi. Et ça qui awa na ye. Na tena kati ya séminaire tozaki nango awa na tesi en réalité de l'homme c'est l'esprit. Après ça va côté yango na continuer ko sambela. Ngai moko na zolota ndoto. Nazo misela la délivrance. Donc kosi mususu awasambela pona kosi mususu. Kosi wana kwei nazo mona na kata ndoto wana na osela kosi na délivrance. Demo azo bima na ndoto ya kosi oya koyaki. Alobi to kanga bino to funda bino ba tribunal belé siko to ko sauter to quand on a noté to tiki bino bo bima na bino omoni sika souter nzamba ko pesa batemele be ba funda bango et si ba kanga bango ba kotisa bango na ba prison et tant ba fundi moto ba sambisi moto ce qui moto za coupable ok na kati ya boloko. Et ils appellent un bateau sous bakanga bango injustement azana kata boloko plaignant za la kate amon appelle mon ça banaite abeti déjà 7 ans sans que ba sambisa ye apana na prison azo piriger au pelé bato mingi pe na mokila molili asala eloko moko te afinga te ayiba te azo mobala bato te mais bakanga na boloko moko solo parce que bafunda kaye mamsu à cause de prière ba ko sala. Combien de personnes vont souffrir? Bato mingi le bazo souffrir. Bato mingi bazo vivre vie oya bango te parce que moto ba fundi ba kangiye. Ba kati la kaye. Nombre d'années ko ça na prison tout de mois, ko ça na prison. Moto musu ba bi ke faut ça na 6 mois na prison. Moto musu ba bi ne ke moto na kana ye, il faut ça la 1 année. Musu ba bi 2 ans. Et tant ko bima, ako futa manda boy. Bato musu ba pesi ya seni exemple 10 ans en prison et ba pesi musu 2 ans ya ba travaux et ça pénible. Et na kata ba prisonnier
tous les prisonniers ou prisonniers libres. Amen. Babengi prisonnier, babaki na suka nini libre, c'est ça prisonnier. Na kata ba prisonnier, bato mosu ba oza liberté o babengi liberté nini provisoire. Na kata ba mais ba pesi résidence mo nini surveiller. Ba libérer na bango ye. Azongi na ndako na ye. Azomo na pe madame pe bana na ye. Mais résidence les a surveiller na ba soldat. Ba mosu ba zi passeport na ye. Akoyi ko bima frontière mo société. Akoyi ko kata te pourquoi parce que ba fondi. Yo tango ba funda yo, ba condamna yo nini. Et puis, dans Israël, Bible dit, dans Exode chapitre 2, Bible dit, Ezaki na Pharaon Sikayaki, Ramsès. Pharaon Sikayaki, ayemaki histoire ya Joseph te, makambo ya saki pour que Égypte et bika le boko ya Nzambe. Pharaon Sikayaki, atali comment bana Israël bazoko mebele, alobi boye. Bato oyo babali ko beta lisolo pona bana Israël. Balabi wa soki to tiki bato oyo un jour ba sangana bangu na biso. Ba yepo munta biso ba bota biso mboka oyo. Toluka moyen moko to éliminer bato oyo. Nina ko mema moto. Ba funda ye. Ezata ngo jalousie efandi na motema ya bato. Ndeko mona bandi ko beta lisolo motema be eluki ba funda moto. Les deux introductions, tu dois comprendre que les soni ba beta pona yo, pe ba funda yo wapi. Bate belé, batali Israël n'gazo kende, jalousie wana haine. Roi wa sana armée mobimba, asana ba char, asana ba cavalier, et belé mais azobanga peuple oyo bazata na mondo kité. Soki satana banga kayo. Abanga apoyo za bongo te, poteni te, poza mulai te, poza mokuse te, mais poza na Yesu Kristo naza kati na yo. Yango ezobangisa ye, azobanga yo déjà d'avance, tango azotala etole eza kati na yo. Yango bazoluka babeta lisolo mabe, mpe bazoluka kofunda yo. Mais nazoloba na moto bongo na pokwa lelo, babeta lisolo mabe mpo na yo, bafunda yo, ona tribune moko solo bakala. Yesu Kristo Nazareth aza na Messie ya kokota mpe kobimisa yo. Zalaka innocent. Bible dit Pharaon yebisi bango to pesa bango misala ya makasi. Parce que si basali misala makasi bako non avant. Et tant bako non avant, bako ko bunta bisote. Combien de personnes oyo ba pesi bango ba travaux mo eza pénible na ba famille. Musala ya makasi. Bato mosusu ba courage ya makasi. Atambola akina ba place ndenge na ndenge ateka nyonso mais vie simbate énergie nyonso le clé na ba voyage ya kotambola tango zongi abikoka société alembi bato mingi banuni avant pour akomi mukolo te pour akomi pakate mais pourquoi parce que ba funda ye souffrance condamnation ba pesa ya souffrance et souffrance ale mimine ki mukolo avant moto akomi mupaka sakaza la paka. So dozi mikoto ni ko tchaba ajabat muso ko kamwa ye. To oh, non ka ça merde. Oh, non to ko si kamata te. To ko kamwa batebele. Pourquoi parce que ba fundi moto. Pharaon bi to pesa bango misala ya passe. Oyo ko lembisa bango. Et tant ba ko lemba, ba ko zanga moyen ya ko bonisa biso. Basi na bango to tika bango l'aise mais mibali to pesa bango misala oyo e ko nyokola bango tala ko lisolo bazobeta pona bato tala misala ba pesi bango ba travaux eza pénible bato mingi ba osibi ba conséquences ya makambo oyo basala te Israël basaki eloko moko te ndina biza ba kaba prisonnier libre baza na kati Égypte mais baza ba prisonnier bazotungisa mo ba ville ya Python. Bandako o bango balala te bato mingi atekaka asaka commerce ma bénéficier na mbongo atekela kate akamo osaka mbongo ya bakisi soki kaka teki bien mukolo na fo bana babela omona na ndoko chance nzamba sungi soki kutu kotekeza kite soki na tekaki te ndenge na sona ndenge sa sorti ndenge na bana oyo
bato mingi bafunda bango bapesa bango travaux pénibles bazwi bakondane bango bakoki kobala te ata sali ndenge nyonso ata sali ndenge nyonso ata respecter mobali ndenge mwasi nyonso azalaka femme soyez soumise ye kuteleki ndenge bakomela kozala soumise aza na soumission ya makasi mais mobali andimaka ye kaka te ata sali nyonso nena ondima ye to bafundi yo bapesi yo peni na yo bakondane yo beleme koki konyokola yo yo mona mundu suna kitoko na ye mais ezanga valeur na baso kitoko ezaki moyo ebalisa bato nde yo nde wana na nde wana kuna na wana kuna nde atola te nde si babala ye libala eza mpona kitoko te so ezali mpona kitoko ate bata kitoko na yebi nde si babala bamusu bafunda bino na pena bakatela bino babike te bango travaux topesa bango bakoki kobala te ata mwasi asali befort omona basi mosusu baakompagnaka mibale ye baakompagnaka mibale cela veut dire quoi akembi na mobali anyokami na mobali nsima mikolo mobali abi yo lisusu te oza mwasi avi nanga te atali stati na bite na mwasi ekosimba te me bamosusu mobali anakoma oyo akoma mpo na ye nde moto asalaki befort mpo na ye nde moto agéraki. Mais à cause va funda ye, mamso ko ina mobali bien aimé, mais mobali ba tazana innocent. Moi ça va te pas na innocent, yo nem toza innocent. Donc moi ça abi à chaque fois. Na so ka mobali. Ce quand on dit ko préparer mariage, on dit ko somba biloko. Ba biloko oto somba, eza biloko oyo, ako ba la moto mususu. Na koma ko sela basi mususu. Akoma ko sela basi mususu. À chaque fois, on va préparer mariage. À chaque fois, on va loka. Bato babala. À chaque fois, on va loka babala na mbala. Babiloko on a zo soir. Kaka mbongo wana kwa kanisa ya d'autres. Ba ko pesa longo chez mususu. Pourquoi? Parce que ba funda ba condamné na kati ya loi célibat. Ouais la personne na mex. So déjà roi signé décret. Loi ne change pas. Bato mi ba zo vivre souffrance. À cause il y a accusation, il y a bateau songolo pakala et même les bango blocage de mon vie. Oh bazo comprendre te. Bon il batena sala nini. Et si na teki nyos. Na teka soso nini no yebate. Commerce comme ya ko bambaka. Ya ko bambaka. Aussi longtemps fond o bandaki nango na o muninga bandaki nango ya bandaki na fond ya makasi mais fond na izaka ya ko bamba. Ya ko bamba soka teka bi nzambe. Le soso 3000 fois zangi. Na soma bloko ndenge ni. Jina e defisanga no mbongo. Ba defisi mbongo bambi. Tango bamba lobi asali ya futika ya banyonga bato. Atika so pamba. Mususu azana fond. Azo teka na mesa mais biloko so teka eza ayete. Mukoko na ngo décider pesa nga biloko na apai na ndako. Pourquoi? Parce que ba funda quelque part. Bato biso bafunda bango bakondane bango na prison ya maladie sala na nyonso lingi anesilaka bongo te mwesukilaka ye bongo te il faut abela akoki kobanda na ye mwa bien abandi première semaine na mois deuxième semaine kaka boyo kaka santé compliqué malade na ye suka kaka so abandi na hôpital ya moke esimi te badispensaire akesuka na hôpital général Massa akesuka kuna Chouezate. Tala li solo ba beta kona yo et mama ki ko funda moko ko funda neske ke ne ko mema na condamnation. Daniel ba lukeli motif. Motif ezakite babite yaza moyenge beni. Bene ngambo na biso eza mingi toza awa ezaka parce que toza ba Kristo. Yango Satan asepelaka nango te. Ngabuto mema po toza ba Kristo. Soko ozali no mo Kristo te. Satan asi akondana yo ayebike moto akoluka na ye te. Bamoni ke Daniel aza moto arevelaka roi makambo ekanga makasi stati wana babi te. Soki Daniel tofundi ye te. Stati wana eotikala or roi azaki prida te. Pourquoi? Parce que ndoto o roi lauta baki ko kokisile yango à cause ya kofunda Daniel. Batali bandoki ba condamné Daniel. Ceux qui bazo bondisa yo makasi
eza pona nzambo zo mema kati na yo etole eza kati na yo yango azotanga ngo bamona ke muto so tiki ye lobi armema famille oyo na mbongo babi ke basana ba konde na bango famille eza na mbongo oyo basalelaka bato babi ke biso toselaka konde ya famille tozana mamba ya famille tozana nzungu ya famille oyo tosalela soki moto oyo azosambela kaka okoempeshe nzungu na biso esala bango mpe bakofongama yango il faut toluka tokondane ye asambela bien te pour que famille etikelaka bongo ezala sous la malédiction batiki famille nyonso vie ya dépendance omona moto moko ye wana nde likundi ya famille soi-disant bato nyonso baguma bayaka epai na ye na maloba mabe me oza na choix te atoki esengi monga commerce lelo afingi yo oza na choix te apesi yo mokolo kokoyo oza na choix te esi tomesana kofinga ne tosala ne moto ya mbongo aza moninga na yo te bato mingi bazosouffrir à cause ya biloko wana baloi ya famille ekangi bato loi ya perse na mex na bafamille ekangi bato oyo bafundeli bato ebele ntango bafundi bato mosusu baprisonnier mosusu bazalaka surveille bakozwa chaîne na lokolo na ye batie partout ozotambola son ya chaîne wana ezolakisaki moto aza prisonnier bakozwa bapesi yo elamba etango balatisi moto elamba na eza koidentifie moto aza prisonnier également ntango bafundi Joseph babi Joseph akoti na prison alati elamba ba prisonnier bato mingi bazotambola na elamba ba prisonnier kati na bango ntango oza prisonnier bakopesa yo mosala te soko ke un prisonnier akoki koluka mosala te pourquoi parce que aza prisonnier ntango oke oluka mosala babake te yo oza prisonnier mo oluka mosala eza te yango bato mosusu asali bademande akotisa na bato oyo bakoki kokosa ye te bapesa ye assurance mais bakosa ye pourquoi parce que aza prisonnier akoki kosala te mona biso vraiment toana bandoko moya tina te mo konti mais apesa bato mosala te akopesa mosala ndenge nini elamba oyo latisa ba prisonnier eza ko empêcher bapesa mosala miso baza ba esclave ne bafunde bakondana comme esclave ya bato bakufundela ye esclave aza moto oyo aliaka na mesa te esclave aza moto bapesaka ye considération te ba moto akangi ye aza moto oyo nde bakomandaka ye asala mosala yango moni bato mosusu azosala ateki mikate esimbi te alongela mikate abandi balwa bilamba ateki mokolo afongoli tala batriko minene donc ebomi susu mbongo azwi mbongo ya moketika ye nango abi te lokola aza courage na keloka na okata manioko aluki manioko abandi kowelisa abandi esimbi te achange nazwa ata matungulu oyo nyonso bato baprogresse nango epa na ezosimba te pourquoi parce que bakondana ye bakomisa esclave moi si mabongo eza te bato mingi baza na mabala bamosusu asepelaka na ye te ma ana choix te ana place akoke te vomi kaka ya tonton abetaka nde kaka nga mesho eza nango te ke nazonga kuna nga na lapa ndai kuna nanu mpo nakoki kozonga susu te ye akasa neti abima na Egypte or Egypte echaneli kaka forme à cause ya kofunda oyo bafunda ye basi kitoko me bazulaka zemi babota apa na bango bapara pe bana eloko loba tina sani mwana wange nyoka mana eloko sati na obwaka ete azaka yanga danya pesa famille to luka bato tozana posa bato na ba famille mais tozana posa bato ba honorer bango ba yepe na sengo nyonso mais à cause ya disolo ba beta pona yo ko funda wana ekangi via bato ebele ba kondana bato musuna sia malade Daniel baluki piège roi signé mukanda Bible lobi un jour Daniel ensemble donc Daniel a yoki makambo oyo que batie piège mon pona ye Daniel a lembité na ça me il faut persévérer dans la vie chrétienne quelque chose makambo ici maté ça nini persévérer dans la présence de Nzambe et présence de Nzambe change makambo tant Daniel ayoki makambo Bible bi azo sambela kaka 3 fois dans jour asui afokami na chambre na ye na fenêtre au direction ngota la Jérusalem Daniel afokami azo sambela un jour ba ko surprendre Daniel azo sambela babi roi et le moment quitté au cela qui décrété
osaki mokanda te oyo beke moto nyonso kotusa malobo te bakobwaki na libula lion voilà bi nasaki na signaki babi Daniel azosambela banzambe na bango Bible lobi bekokanga Daniel roi azalaki abati mazalaki na chote pourquoi parce que loi mo isi sinamaki bato mingi bazovivre na famille oyo moto asacrifie famille ayebaki te kokwela mpe bana na ye maza na choix te bapara mingi babombi vérité ya bana na bango bamosusu bana baosouffrir moboti ya solo soki libota nezokende ekoyokoke te akoloba bana ngai mama na bino ngai tata na bino nayimeloka moto te nakotakisa moto te bokoki kosouffrir te fo bobala il faut bosala mais mona bapara mingi bana baosouffrir azali lokoloba te mingi bayebi makambo na bi nyonso te na bi mingi bayebi makambo yango bagarda silence mobota solo soki bana makambo epokesi te azala na susi azala kimia te akolia malunga te akovanda boyaba te bana yango bakoki komarche boye te nabota mpo na sofrir te mais yo ozosofrir na bana na yo nana memi lo souffrance a cause ya kofunda ozosofrir nana memi souffrance wana na vi na yo roi aza na choix te mais nsengela tosa Bible lobi bazwi Daniel bakei na ye na libulu ya bakosi babibima ye aza condamné à mort mpo nde tokebwaka ye boye déjà eleki ebele akokufa mais topesa ta forme ya condamné à mort akosala mpe miso mpe 20 ans na prison akufi na ye te mais forme ya Daniel babi so tobibomi mbala moko fo tobwaka ye na prison misusi babwaki mona libulu ya lion Bible lobi roi akomi na mawa alali na ndako na ye motema ezosimba te azongi na ntongo aye na libulu roi akomprenaki eloko moko alobi Daniel nzambe osaka na persévérance akangoli yo te Daniel abi roi nazali roi amoni yango lokola scénario parce que babwakaki Daniel na libulu ya lion oyo asali mikolo mbele ya lie te roi amoni yango lokola scénario roi aondima te ke Daniel akozala bomoi mais roi abi nakende kaka nameka na koyeba nini eza kose passe na vie ya Daniel mais nakende kaka sho eza te roi alobi Daniel na mongonga mawa nzambe osalaka kangolo te Daniel agangi roi naza na bomoi nazoyebisa moto moko bafunda na pokwa lelo eza na moto moko aza défenseur na yo ata babwakaki yo na libulu ya balio défenseur na yo aza il s'appelle le lion de la tribu de Juda esika babwaki ye na balio ye aye lokola lion ya tribu ya Juda po aye kokalime citation ata bafunda yo na prison ya sama bene batya yo ata bakondana vi na yo bakondana mosala na yo nazoyebisa moto moko libula yo okoti ekosala eloko moko te libula yo okoti ekosala eloko moko te le lion de la tribu de Juda aza wana aza mpona kobimisa moto moko aza mpona kobimisa mama moko aza mpona kobimisa bono moko bafunda na bango babeta bango lisolo bakondane na bango eza na moto moko atelemaka moto suka mpona kobimisa bato atelemaka moto suka mpona kobimisa bato yata bita zwa bible tongi osambela atelemaka moto suka oyebi na kati ya boloko na baki balokaka avocat mais biso toza un avocat auprès du Père. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Ce qui n'a pas la boye, Nazareth avocat pour la makamana parce que nous avons fait. Mais na mon niveau, Nazareth avocat mon nene, o ya samba ka pona ngai. Ce qui va condamner ngai à Zambi. Ce qui va tanga bébé, ali mo condamner te. Na même ça moto boko, Yesu Christ avocat na yo, atele bi na bi na yo, pona mo defend na yo. Rabasheke barago Ramana saina mana fogeraski Robo shaka manago Yoka Romains chapitre 8
verset 35, Bible de Béni. Romains chapitre 8, verset 35. Bakondana yo, bafunda pa bato, baluka, basalomabe. Mais yoka makambu awa, Romains oyibisa biso. Pendant le Béni, c'est là noki, ça noki. Romains chapitre 8, verset 35, Bible de Béni. Pardon, verset 33. Toke. Romains chapitre 8, verset 33. Ah. Qui accusera les élus de Dieu? Banani bakofunda bayenge bene. Zambe ndako justifie bayenge bene. Na vema sa motoboko asango yenge bene. Ata bakundo injustement. Na vema sa motoboko yeba kaza na zambe boko. Alobina na kokondane ba oya ngai. Soko za Elia Zambe kobanga te. Ata batukoza libanda. Soko za Elia Zambe kobanga te. Ata bakundi yo lelo. Eza na kokako ya défendre yo lelo. Ata bakundi yo lobi lisusu. Akoya ko défendre yo. Ata bakundi yo lobi wana. Akoya ko défendre yo. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Bakuna Daniel. Bakwaki Daniel de Boulagnon. Mais Daniel a combattu. Osa Daniel. Grâce à Batou Bakou Pagaté. Osa Daniel. Grâce à Batou Bakou Pagaté. Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Nana ko condamné. Baponami ya Zambe. Soza moponami. Ata bafunda zala kimia. Zala kimia. Na yeba ina ngate tito tambolaka. Bafunda biso na tribunal ya buto. Ngana yebi na ngate. Mais na kata prier nzamba bité. Oza eli nanga. Muta ko condamner wa zate bana oyaya. Muta ko condamner wa zate. Ngane na o justifier yo. Aye, na tribunal na bango bina bango. Muto bino bokangi injustement. Bongo binisa ye parce que prison na yeke. Yo bina to yebisa yo. Ata bakango na prison na mboka. Na bebisa moto moko ndikoyo. Ozo pima. Ata bakango na prison eza na village. Na bebisa moto moko na poko lelo. Ozo pima. Prison bakanga yo. Eza pona yo te. Moto moko aye para ko justifier yo. Moto moko aye. Abi bakokondane yo te. Bakokondane yo te. Bakokondane yo te. Bible le dit dans Romains. Maintenant donc, il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Na moye sikoyo. Eza na condamnation moko te. Pona moto nyonso. Oza kati la kolo. Soko za kati la kolo. Ata ba condamné au 30 ans de prison. Yeso zo limisa o lelo. Ah na zo limisa moto moko bakatana ki. Na zo to na bakondana ki. Na prison satana. Yeso bima. Oza muta dikoso zo bima. Na prison célibat. Na prison échec. Na prison chômage. Na prison malédiction. Yeso zo bima. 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 Bakondanaki yo na loi ya célibat. Mais babosani Yesu Christ Nazareth nzambo nga na sambelaka nzambo tobelelaka alobi je veux que les jeunes se marient. Donc tant bakondamné na prison célibat avocat yena ba dossier na ye abi mese kingandi ser kingandi bino bobi ke fa bana te mais ngai avocat tata na nga zamba lobaki je veux que les gens se marient. Donc yezo vivre na ordre ya tata na nga po tata nga mutaza ko mokili abake singeli na ndeko oyo ndeko leti ndeko bibishe ndeko piso singela sa nini abala l'avocat auprès du père. Si ba condamné yo na prison ya ma maladie songolo pakala avocat tango na ba dossier na ye aye abi na yebisa ki avocat na tinaka Paul ayebisa et pas na Timothée mais yo le kitenga mona ye je veux que tu prospères à tous égards quand prospère l'état de ton âme et c'est nous anini aux années de malheur la bonne santé ça pour na yo na vemi sa moto moko sikoyo ozobika loboko nzambe ozobika loboko nzambe quelque chose manadio zobela na poko lelo la bonne santé ça pour na yo parce que avocat yena ba document azono ba ete je veux que tu prospères à tous égards quand prospère l'état de ton âme. Dans ce moment où on va condamner qui yo Yesu Christ Nazareth ayina ba dossier simili maboko azima loba oyo bala malobaki na Nombre chapitre 23 verset 23
abaki nini abiki ndokeza na nguya moko te contre Artod ni makambo abe contre Gabi Mavinga ata ba ye ayebaki na mambo kindokeza moko te nga baki kindokeza na nguya moko te na risa moto moko atobota bana famille bandoki ebele bakosala eloko moko te soki baza banzambe basimba yo oyo komeka kosimba yo akokweya ata tata mutaza ndoki ata mama na yo ata bandeko na yo baza bandoki misala moko kindoki eza mpona yo te eza mpona yo te ekosimba yo te ekosala eloko moko te ekosala eloko moko te esala eloko moko te non banga te pour n'abota na famille ya Ndoki mais nazo sepela pour n'abota na famille ya Bonzambe Bible bisinga vous les petits enfants vous êtes dédiés vous avez vaincu car celui qui est à vous est plus fort que celui qui est dans ce monde c'est ça qui fait ma fierté c'est ça qui fait ma fierté moi Kosi naza molongi pourquoi wasakati nanga asa force nanga il s'appelle Jésus qui de Nazareth il s'appelle Jésus qui de Nazareth le restaurateur le Dieu de la Bible l'homme de Galilée ataka makamba bato asilisaka kolela ya mula na mula anapokwa lelo kolela ya mula na mula ezosila na bia moto moko oyo ndinyo baba yes oyo ndinyo ba Yesu Kristo za Nzambe oyo ndinyo baba zokopeza moko mpona lokomo na Nzambe azosisa kolela ya mula na mula bakanga na bango bakondane na bango nga na prison mais avocat soko aye naobima tomona ba condition aye na prison aye na conteneur omonaka général aye abi okani muto pola bobimisa apesi ordre babusoda momuka avuza ordre mokonzi babimisi moto asenini akei siko Yesu Kristo Nazareth il s'appelle babenga nene mokonzi ya mapinga na lola aza général chef ya nini armée nini céleste tanga to pesa ordre na armée ya mokili oyo basala nini batosaka général oyo aza Yesu Kristo aza kati na nga abena pesa yo ordre yo bobima na prison batia yo bakunda yo wapi ata bakunda na cimetière ata bakunda na se mai yo ozobima yesabongolaka makambo oyo yangai abongolaka makambo yesabongolaka makambo oyo yangai abongolaka telemeskozali oyo yanga abongolaka makambo oyo yangai abongolaka makambo oyo yesabongolaka makambo oyo yangai telemeskozali soki bakangi yende ya fokolaka azana bomoi Yesu abongwani te apesaki mwana na yekomba ana azana bomoi Yesu abongwalaka Yesu abongwalaka akobongola ye ata sante ebeba akongolaka makambo oyo ya ngai akobongola ata libala ekufa aza na bomoi Yesu abongwani tabongolaka ye Yesu abongolaka ye soki bakangi yende ya fokolaka azana bomoi Yesu abongwani te apesaki mwana na yekoma ana azana bomoi Yesu abongwani tabongolaka Yesu abongolaka makambo abongolaka
aussi, et cette décision, ils sont formés à porter également dans la vie. Merci. Il y a un objectif de Seigneur à l'issue. Qui te pèse à moi, je ne pas dans l'assemblée. Décision, et changer ma caméra dans la vie à bateau. Décision aussi, un jour on appelle dans une décision. Je n'ai pas sommité à voir que le Seigneur soit bien au monde. Je n'ai pas très bien le monde, c'est un ensemble, le monde est pour la côté de l'ensemble. Pour ça, merci, Manangaï. Au fond, je vais vous dire que je vous savez, les colons Jésus qui sont à Nazareth. Tous ceux qui m'ont dit, la famille monte Manangaï. Na yambio kono pe mobi kisinanga otako mono sikana na sakana ngai kosi tako mono siko ngai kosi na yuki mongo na yo na fongoli motima na ngai yaka kati na ngai fanda kati na ngai tambisa kobanda lelo na mitambisa sungai mote yote tambisa you ne sois contre la vie nanga. Voilà ce qu'on vient à savoir pour la vie. Tout le monde va le colo. Et ça, mon maman, nous avons pas visité. Moi, nous savons pas comment ça va amener les cas dans mon maman. Jésus Christ soit Nazareth, la Bessie, il va t'avoir parlé là. Colo. Côté de Kibiso, tu es côté de l'Europe, tu es côté de la jambe. Bah, tu as vu le ballon ensemble, quand il y a un peu de parler là. Tika molimo au centre kota caché ya bonzambe kati ya bande ko décision ko ba swin zambe elonga te na bongo na bango ba sendo vi mo biba tika ota so ya bonzambe kati ya bango peto sele bande ko na sia makila na Yesu Kristo bande ko swin na bango pendant que ba yebi ba swin na kati mo ya adoration Dieu nous présente merci. Vous avez voté le Montréal, tellement ce que vous allez. Vous avez merci. Olo, alors Belingana, vous comprenez le matin, Olo. Pendant que nous avons été au centre de la awa, nous avons dit que la chaîne est pour Koya, pour Pika, nous avons dit que maman, na Katia, nous avons dit que malade, tu au centre de la maman, et à Pika Kaka Nelo, tu au centre de l'ensemble de Nelo, Zambia Lobité, Zambia Nelo, tu au centre de la Nesika, à Pikisa, maman Bayaki na Sima, à Pika Kaka Nelo. Toma bogo siku sema leo tuna sabe para que vaya wazo hiyo haleluya yo na kupesa na merci para tuna sabe na huyo ki
yoka siko bafunda yo wapi bato mingi si batie bango na baboloko a cause ya kofunda batie na kati ya boloko lelo ozobeta maboko oyo baboloko nyonso batianga eza na famille ya tata na nga eza na famille ya mama na nga eza na village eza na quartier eza na cimetière eza na kati ya molangi nazobeta maboko nazobima molangi wana epasuka nazobima najuka famille beta maboko sabela tout geste compte. Et puis, si vous avez dit que geste, vous avez un prison. Bacheli bakanga ngozo sa mouvement na kwesi yango na kati yango sa mouvement ozo sa mouvement déplacer siko zali ngozo beta maboko ngozo samela yo parce que ça balo na sa na rendez-vous asomi misamoto mo na boloko ya se amai beta maboko na yo samela raba sheke baba samela ozo bima Alléluia Jésus. Maria.
siko. Sambela simananga. Loba kolo Yesu Kristo Nazareth. Kolo Yesu Kristo Nazareth. Ngai kosi. Lelo. Nazobima. Na prison nyonso. Batia ngai. Lelo. Nazobima. Na prison nyonso. Batianga. Ateza prison ya Molangi. Ateza na kati ya Nzungu. Ateza na kati ya cimetière. Ateza na kati ya lamba ya moto. Ateza na kati ya mai. Ateza na kati ya zamba. Ngai kosi. Nazobima. Alléluia Jésus.
lelo tumana zusanda moto mokoli sikoyo raba sheke manado raba lelo za indépendance spirituelle ya moto moko awa ozubi manakata njungu wana oikanga na mabala ya bato na bachance ya bato lelo ozubi mango lelo ozubi mango lelo ozubi mango lelo ozubi mango na la courant sambe alimobi mango awa moto ezoki na makasi so libere basi ezokatana na maboko mpe na makola bato awa esika bachante baza misumu oyo nakata basamba bima bima ezadena mabe bima makola na lokula bima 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 tala loboko ya nzambe makambo esala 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 ozobima lelo na se ya malédiction ozobima lelo nanakonda na yo mopepe ya makasi ezolibere ndeko oyo chante ezolibere ezobimisa ye bima papa tokoli kosunga boya na mama bazabila zasi boya nini kosunga yesu kota tomola mabongo likolo tomola mabongo likolo onyesu na kotema tomola mabongo likolo nzambe azokoti kobisa kwa biso gloire nzambe ezokita ezolongola na kati ya bakoloko gloire nzambe ezolongola bato na kati ya bakoloko gloire nzambe ezolata tomola mabongo likolo moto na wana bila yewa na gloire nzambe ezolata ye ezolongola ye na kati ya koloko gloire makasi okita likolo yo okoka kosiporte yango te parce que gloire nzambe ezolongola yo nasambela nanga litere nazoyebisa yo keke so batia na koloko gloire nzambe ezobimisa yo ezolongola yo nazomona mopepe ebali na nsima ezotambola ntina olikola nyonso nazomona mopepe ebali na nsima ezotambola gloire nzambe ezolongola bato mopepe bali na nsima ezotambola na kati ya litware protokole yo peye kaka mopepe bali misumu azoka mposa kopunga likolo misumu azoka mposa kopunga likolo ndeko azoka moto esika telemi parce que gloire ya nzambe ezolata bavi ya bato la gloire de Dieu est là tala gloire vanda sio kimya nzambe azokoagir sikoyo na kati ya silence tobona maboko kolema te tosilisa nzambe aza koagir sikoyo na kati ya silence ya nzambe eza na absence totale na ye te silence ya nzambe ezobikisa yo sikoyo na kati ya silence bato oyo baza baponami baeli bakondela bango te kota bao justifie bango naona baponami baza awa keki so bakondelaki o injustement tala nzambe alola makambo azosala azolibere bango azolibere etole ezotambola makasi baponami bazozala justifie baeli baza justifie etole ezotambola makasi depuis na peso kama makasi tana kembo zolata bato protokole ngayebuna na kati ya siasa kama za kuashi
Maintenant, je déclare la guérison. Au sont partis qui malade dans autres noyaux. La puissance maladie bima. Moto ils ont dans autres noyaux. Ils ont pour ma sika ma côté sakio. Sika wezo sika. Na moto kwa mo santo. Ele mo ya kupa ni kuna na ngoli yango. Ah, pas docteur Jésus pour son traitement. Allez, pica. Père, au nom puissant de Jésus, je t'écris dans ta parole que tout celui qui était promis sur la terre sera guéri. Je déclare la guérison sur le nom puissant de Jésus. Je t'écris dans ta parole le nom